Siko tumbola ngai na yo bombarder ba koloba mabe. Mais bombarder na na boy tika ngai to ana matanga ya chaki. Maman za matanga na na mbe kuta zolo papa ata kuto lobi jeune garçon te lobata bébé à 2 mois. O matina jeune garçon point. Te lobata bébé à 2 mois. Oh mais vie na ngai yango yo. Ata 16 ans ata 14 ans. D'amour n'a pas d'argent maman. Oh c'est ma vie. Oui. Ya Jackie a finga kangai. Azo finga nga en plein air. Tant que maman top kaka quoi naza maman top boui. Ya Jackie a finga nga finga silisi. A condamné ki yango. Toza pe amabe, to sali mabe. Ouais. Moto oboya ngo azate to sali pe amabe. Na bemba ya Jackie olongo est comédien ou comédienne, o komino caméra mais to kufela mibal. Normalement c'est mec qui na biso to benga mobile na biso poto vanda na ye. Aza moto akosala ni émission ni kotambola ni kosolola. Na minute oza na bokuya na condamné ki yango. Toza pe amabe, to sali mabe. Moto oboya ngo azate to sali pe amabe. Na bemba ya Jackie olongo est comédien ou comédienne, o komino caméra mais attention aux artistes était attends tout simple tout normal attends na famille na biso au moins des heures des ans en oka liboso mbongo mo santo azala raté oh tu peux le oui maman a raison liboso ya mbongo mo santo azate na lobby te koloba bongo te tika biso tolia bapesaka biso bapesaka te na lobby ba comédien yo ba musicien palia combien ya ça inango besoin ya zo se retrouver on va na Macron na voilà ba Macron ba bien moko bien sûr ni complément ni traitement ni contrôle mais au juste c'est quoi Nasili kaka infirmière wana za trop gentil mona na moi si alendi sangate mama zonga kaka mama top yaka lundi bon nga je vite compris que on dirait négligence ces na bato ba bon mais bato ba yana bambongo bato ba yana bambongo cash bazo traiter bango bien c'est ça ba moi négligence c'est ça parce que pour ça qui nini on a tambo no mais tango bazo sala bongo tant bazo sala bongo tant bazo sala bongo retour ezozonge la première dame quand même faut bazana wana eza lokola bo respecter été sabotage eza sabotage po bozo salisa bato pe traitement oyo ofelete fin du mois bokendaka na ba bon bokendaka na ba bon na bino nyonso na Macron ye wana na Brigitte balongole na bokonzi po bango balinga ngo te balongola Macron na bokonzi te balongole na bokonzi balongola Macron na bokonzi voilà bafanya sur même télévision bafanya surtout c'est pas promo bafanya sur Afrique elengi merci na confiance au Bosala Rabiso merci à bino Bosala Rabiso libanda ya mboka bolinga Rabiso to meilleur no information o ezala kana source merci likamba munene ekweli biso na mboka oyo ya baoba ya ba comédien ou kotika biso mama Chako to so continuer ka kolela ye na cadre ya kolela ye to luka moko ya ba mama o baza pe na bwanya na monde ya théâtre o azala ki pena mama ba partager ba bon moment malgré ba
père bon moment tokomeka kosola na kati émission akomeka ko expliquer biso lelo mais nazanga moko te na kati émission avant de présenter une émission invité na biso Mama Chako tozala ndeko na biso mira ya promo 243 ya super promo ya papa ya ndeko Yves yepe to ko animer na émission ya lelo ndeko mbote na yo en tout cas toujours c'est mon makasi même je pense que dans bali boso wa vidéo oyo pour comprendre pour te bique de luta moinda voilà merci surtout dans ba union so na kale ko ni en camp babi monde va être comédien ils allaient en deuil quand on est toujours ça ba répétition d'émission toujours nous va être comédien nous allons awa na matanga ya Mama Chako juste na ville du stade à diagonale ya mwana kino de pinto ya balelo Mama Matop, je pense que là le banda matang bandi maman na l'équipe maman na yeta l'équipe mais na morgue maman est au sol là tu ba ça qui n'est ni ta ba sawande c'est pourquoi natana c'est mon mingi ya ko solo na bino ba to benga kimi na kiam pour le cola ariat ta ou ba kimi na kiam na pour ça mata paso ba monsieur Matop merci beaucoup ben voilà merci bonjour maman bonjour santé ndenge nini bon par la grâce de Dieu na commis bien nzamba zwa lokumu mes condoléances parce que likambo ekole limno na makoleza ya mukete eza ya mukete avant tokota na masolo so to memelo lelo sango ya liwa okake oyo ebetelaki yo ndenge nini na matoyi nouvelle ya Jackie nazalaki suki na banaye kobela na banako kinesiko oyo na yoki kaka pa bengi nga nazali na nzela mwana nga bengi nga dada na pesi mbote dada international o mama kota ba réseaux sociaux na kota ba réseaux sociaux au problème o mama Chako akufi Mama Chako akufi wana ba erni ba 9h10 ah d'accord Mama Chako akufi na problème ni maladie asali crise accident ou bien nini ote balobi akene ko longola mine mabia bon na HJ na bisava na yoki na kati na oki palpitation salinga papa na FC chauffeur on a sorti un express na FC papa nouvelle na yoki nouvelle en mabe mais to koma na place na okende bon na koyeba soki nde na komi pe na place na okende papa na bi tokena na ken hôpital à HJ voilà toye ko koma na HJ na moni population ya ba comédien na bi eza solo donc ya Jackie ne plus ya tiki biso mama bana ebité nouvelle wana sangwaliwe pesa aka passe moto asepela na sangwaliwa azala te donc epesa ipasi na leli nakanisi ebele ya Jackie aza yaya oyo nga abengaki ya Jackie po to wana grande sœur na biso mpe komune Jackie nayebisenga yo oza yaya ya Jackie nazali ntango naosala bafilme na nga soki obengi ye amoi aza na engagement mosusu soki aza na engagement te akoyesu mama to opesanga adresse opesi ye adresse et puis ponctualité ezala ye ya ye akokóma na aire boyokanaki bokotourne na yaya aza pressé te ke na okende nano bo te aoselo mosala na o ntina suka opesi enveloppe na ye opesi express na ye olobi yaya merci abi a obenga mbala liboso eza ya suka te et ma top Nicolas Sou comme on a qui Mama Chako ezalaki quand comment on a suka au bon on a qui ezalaki quand bon ya Jackie ezu motin ezwa ki motin lokwa nga pe na belaki na zokota pe su ba tournage te puis na tourna le soupe ya mingi te na misengela mo ba répondre nga ezu motin mais tant ya koloba te ko ya ba 5 mois ba 4 mois ba 1 et ko ça l'aime sous ba 1 mois 2 mois et ça dit que bon mon ana quitté mais na ba ke ya za bien naibeke ya sana e bien baba nepe ko tourner na tourner na ye tango pe nani oyo la duchesse aye ya Jackie a auto tourner asisi ko to film à côté
ya passe Maman Top surtout kadi soki azolela elasaka te azokanisa sadika moko ntango matanga mais kotala barelation ezalaki nango na Maman Top na mama Shako ntango azali koza kotourne tolela oza kolela mama Shako ozokanisa na ntango bon basouvenir eza mwa mingi azali mpe yaya oyo epa azalaki kota na génération nyonso soki aza na bino aye na age na bino soki aza na bamikolo azwi age ya mikolo soki aza mpe na bana azwi age ya bana donc aza yaya oyo azalaka mwa humble mingi azalaka na ye simple mingi donc ya jaki toza bato moto akozanga na ye défaut na mokili te mpo nzambe ka moto azanga bape mais lokwa toya babantu moto soki asa akufi balobaka mabe na ye te po akomi déjà saint ozo comprendre donc ya jaki en tout cas nga te aza yaya oyo nalinga ye mingi nalingaki ye mingi par rapport à ça baya mosu aza soko obengi bango bacomplike yo mais ya jaki loba aza na engagement mosusu aoya première tableau osalaka na mama en tout cas toujours ngai ntango nabandi théâtre nabandaki na groupe sans souci d'Afrique personnam bato bayambanga baya jaki bato bayambanga na groupe sans souci baya jaki ya fioti bansengo ça va passer bavien galufare bavien nanga adi muzuri bamettre ton demi bafololo bayambanga na groupe sans souci na ba Georgine bayambanga bien nayambamaka vraiment bien ozomona bayambi yo baza na besoin osala musala oye mpenza oza na mosala bazwa cadre na barépétition ya fioti azwa cadre biso na barépétition tozosala mosala maître ton demi azoforme bino côté sport donc mpo bozalaka souple vraiment nazwaka ye na likambo te mais basérie moko boye barimer esirkulaka ke aya na bamonde ka ya théâtre ke mama top kuna na mama shiki kuna osimbi otiki mbwa asui mbwa basérie moko boye yo okreaka bapeti na yo ye bakreaka bapeti na ye te nakoma na jaki ntina niveau nake na créé bapeti te bonezalaka wana basani bato no mpe mwani barimer wana ezaki eza ya lokuta wana ya jaki te oh moi je me rappelle moi ayokaka moi ba nouvelle moko boye ya mabe po nanga voilà yaya azangaka maîtrise ya kotunanga tozalaka na inde 3 place Calais ba répétaka mama mo bauta poto atriaka biso moi quelques personnes pona ONG na ye to ça les promotions fallait ce que to kutana kuna ba ya jaki pe ba ya kana bangalupa ngana kosela ya jaki na ko na ba dadi di kambala pe ya sonam ya jaki afinga kangai azo finga nga en plein air tant que mama top kaka kwa naza mama top bui ya jaki afinga nga finga silisi atiki Caleb azwinga akotinga na mutu kabite tokelo kwa to invité na fête ya mwana dadi tokenda na biso pe na kozongisa te na okoka te baza ba mama oyo tango toza na TV tozotala bango na tele mabona ça l'échange de paroles ya jaki interprétation na okosala ngo te ezalaki mpe barimer yango basala mabe et après yaya luka ngai abileki nanga limbisanga tozonga bien na yebiso oyo abi ya jaki soka kotia na telemi na pese ki cha vandi mais nazoka yo zotemoni mingi se malamu ya jaki bazali kole serré diala otemoni makasi mais pona batémoins topesa oyo makasi ngalo jopesa ye mais bana matanga bandi tout le monde présence non parce que le moment qui paye alors la matanga que maman donc azoya te parce que bazala na barankina balina matcha ko yango la pour azoya te to mini ya to te bapo oyende de l'autre 7e jour na bien na ocholo belo moko yake na bana robima tant on fait le kiage qui a kufi na balusi alekimba mona mo na hotel ko loba
pour vous dire que naza un problème na Jackie te fait nazala un problème na epi na kenati na morgue to kenda ti cimetière ti morgue to sala na yo na cortège ba comédien boza na na mawate parce que bino boko misoka ebembe koi koto bozo filmer koto bozo sala makambe belé babi bozo ko honorer mémoire ma chaque côté bozo lela ye malamu te na place on ko do baneti en tout cas non le baba limbisa biso ba diaspora neti nga pe na condamna ki yango toza pe amabe to sali mabe moto obo yango azate to sali pe amabe na bemba ya Jackie olongwe comédien ou comédienne okomino cameraman eza c'est que oye na onde poko tsambongo oye na opona mawa ya mutoyo akufite en tout cas ba diaspora baza na raison bo limbisa biso en tout cas non senga mawa en tout cas bo limbisa biso na kombo na nga bolimbisa ba comédien nyonso vraiment pardon mais des autres déjà qu'on s'est créé par rapport à ma lettre au côté ça la ministère à culture moi des autres bana bilinga bilingezo kota koto yebite na hiérarchie na bino ya ba konzi ya théâtre parce que ça baoba pe mbiaka na musala o mama boza na mutu mo ase établi liboso na bino teke oya ke na kolandela so mutu akufa za na trois ko kota lettre pozo ça moi des autres ba grade wana nga na yeba na ngango te mais une chose est vraie na yebike président Mansour Moutazara président na biso ba comédien yende mutu azala azana secrétaire naye azana ba adjoint naye ba président Lombe ba bodo ba président bodo na yebité ba onde baza mieux placé à okena na nani na ministère ya culture et rapport na kokotisa ba dossier to pe banini ba on baza mieux placé à okena mais soki chaque congo azo sala on po chaque congo pe abimana oya yepe style ya émission ya artiste à danger voilà peut-être pe na cadre wana pe yepe akotaka pe po yepe tanga tambolaka la solution peut être ça. Mais comment on a bino le on a passé de la parole comment on a bino bozo pesa mingi bozo to le temps banane peut-être banane na bolenge nzoto makasi ozo kola kana musalo bozo pesi trop mais retour ezo za la penza ndenge sengelité ba comédien bozo kufebele pauvre on a muta kufi atiki lo pangu te atiki lo tout ça considéré que bazo valoriser musana na biso te yango to ko fa ba pauvre so ba valoriser musana na biso gouvernement to sala on a ba moyenne bo telemi boke ko mona ba konzi bon to telema te ba konjango ba mona biso te mais elo moko ezali ke ba se comédien mo ba bino mo boyo kana kati olinga na kati plutôt oyo kana ka soki mo matanga ndi mo sa ba réunion ni ngala bino ya ndi mosi banda kuta bimo hôpital wana boye ba réunion sala manati mais awa na matanga to dam ta kufu to ko ba réunion voilà pourquoi moni ba za kwa kise bino ke na kata to matanga ndi ko ko wela mbongo c'est pourquoi na kata matanga ba discussion avec makasi ma ya ba organisation na kota lettre na kota c'est pourquoi sous to moni ba poto ba ko kongola ba mbongo afane de lo konati yo bani papa di tambona non le baboy même bino ba la ba diaspora on répond de ba on a dit même bino ba chroniqueur ndé boza be boye psangate ke bino so boyo kanaka ba guerre d'esprit entre bino pezala na musala nyo se ya bonga tana ba entreprise ozo ka na entreprise o bazo tia na ba poison eza ba na ba comédien te na musala nyo so to pe na entreprise nyo se za na ba tumso ba mi balé mi sato o ba yo kana ni susu pe ba yo kana na bango te c'est comme ça eza bongo eza eloko sikate soki désordre et rosala ba matanga nyo so désordre ya la kana ngoka surtout ya ba congolais ata soki aza artiste te ata mutu simple mutu normal ata na bafamille na biso au moins désordre eza nango ka liboso ya mbongo mosantu azalaka te oui mama aza raison liboso ya mbongo mosantu aza te azalaka te ata soki omoni azalaka na bible matin midi soir liboso ya mbongo a mosantu te yango omona ata bapaster babomana mpona mbongo liboso ya mbongo mosantu azalaka te ndeko nanga mira yango lozomona eza mystère moko kaka nzambe ye moko taza mosantu liboso ya mbongo moto nyonso azowelela intérêt na ye ayebi ke soki gouvernement bimisi 20 000 ayebi ka kokata mwa 5 000 na ye eloko yango wana na mokose yango wana papa na liboso ya mbongo mosantu ayalaka te eloko tokosepela kaka basala organisation na bango malamu ya jaki akundama na ran na ye asali mingi na mboko aza quand même monument aza icône aza baoba
akundama na honneur na ye na rang na ye oyo osala biso bien yango wana ba diaspora balimbisa biso oui bakolia mbongo na muto wa mama na muto wa mama balobaki émission na salaki te ndenge na salaki émission na mobala mama Chako alobi ki mama Chako ndenga peut-être baotinda na famille mais fallait pas contacter ta membre moko famille qui tozo zo mbongo déjà botoyeba ndeni ba mama ya mama Chako tokoyeba ndeni ke baotindela bango omoni même na ba membre na biso ya famille ekoza pe mutu moko aza responsable bazotindela soka melami oyeba peut-être que ba code des otondana mais amelami na on ne sait jamais pourtant bazo congolana ba yebi bien que mbongo wa muto akufi atozwi $100,000 osano nango eloko te na émission moko awa na reggaeton makasi ya Jacques Azoloba et juste na tiango kutu na statut nanga eloko moko ya bataille ya ba 1 minute azoloba ke ndenge nazana bomo ibo pesa ngambongo nanga po bo pambola ngai bo kabela ngapo ngamo mnasali musala ngo bozela tena kufa po batu mususu batikala ko dondwa na musala o ngana salaka bo pesa ngamo ko na bénéficier na onazana ngwa na tiango même na statut maya miso bimakinga bo sunga biso tanto ana bomo misala ngo biso mo mutu to osala mais to bénéficier na ngote batu mususu bazo yo bénéficier na ngona sima bali wana na yo za ikoni ya mboka toza barike makasi tomona so bokufeli ndeko quand même moi moto moko ezalaka parce que baafricain mais tomona kote famille ya mama Chako to caméra wana ezosala tuma bien bango moko ezosala tuma bien te epuis komona lisusu na kote ya mobali tomona neti kote ya mobali na côté ya mobali ya Chako na bango neti koyokana eza te mes attentes mobali c'est comme si baotya à l'écart mobali na bino quoi mobali na bino baotya à l'écart famille nde basakapare na makambo wana eta atante bon biso mpe toleka na ra wana tokufela mibali normalement semeki na biso tobenga ye mobali na biso mpo tovanda na ye aza moto akosala ni émission ni kotambola ni kosolola na miniti oyo aza na mokuya moto akosolisa afafanda esika moko moto akosolisa ye eza moto akufela mwasi selon coutume na biso bokoko na biso moto akosolisa ye eza moto akufela mwasi moto akufela mwasi te soki alinga tune likambo moto moko akufela mwasi fo azala pembeni wana asololi na ye après ye atransmettre message normalement ezalaka eya mabe makasi aza na mokuya ndenge aza wana asali eloko moko ezalaka te peut-être nayebi te normalement famille na ye fo bafale bateya ye baexplike nde makambo yango ezalaka mokuya aza na mokuya na nzoto mpo aza mwasi oyo bokabwani ne ntina suka bosangisa mbeto moko ntina suka donc aza na mokuya ndenge aza na nzoto ne wana aza na ya jaki donc fo basokola ye bake na priere basambeli basepare bango normalement moto akotambola te moto akosololaka na bato nyonso te kolia na ye meme kolia na ye moto nyonso akoservir ye te ye aza moto place avandi soki balambi bapesi moto oyo akufela mobali soit akufela mwasi ake aservir ye kutu ndenge aza na ata po atelema akende kosala petit besoin na ye il faut moto akufela mobali moto akufela mwasi asimbi ye bake na ye ti na toilette atelemi libanda ye asali petit besoin na ye et après asimbi ye aye azongisi ye mais sikoyo bato ebele bakoma koloba lelo tobwaka biso tamba bantu mais tokoma beaucoup plus na bible ekomi ke moto so aza déjà na nzambe na jésus condamnation eza te nzambe aboya coutume te nzambe aboyi coutume te nzambe aboya coutume te aboyi bokoko oyo ya kolekisa moto na se ya mabele aboyi bokoko oyo ya kosopela motu soyi wana nde ekomi bondoki mais oyo eyaka mpona bolamu na yo eyaka mpona bolamu no nzambe asangisa ye bino akaboli bino ezosenga basalela bino prière c'est ça d'accord bino bozo bati comédie botukunaka bapièce ya théâtre bino chaque jour mais tokiki bacomédie mosusu bazokesala bango batableau na bango batournage na bango yo bani papa likambo wana olieki bakata batournage parce que mozo na deuil mais bato mosusu bakostourne bathéâtre nalobi neti na point wana foka wana mpenza fo bapesa biso par exemple basala biso grâce
Côté on a basala biso grâce pour il faut bon ezala pour te contribuer. Voilà. Faut bon ezala faut te somba uniforme. Oui bien des artistes qui artiste à kufi mutate ka ba uniforme ezala mama chako. Ya Jackie mutakenda osomba bilamba. Ya Jackie atindi kaka lobi ya uniforme yango biso son mulongo na ndako ya Jackie tozo atosala ka bato tozo kende kosomba ba uniforme. Siko ye moko mutakufi. Donc faut ko baluka balusa moi ba peso transport ngo yebi kena katata 50 na ngana cha contribution 20 na ngana somba uniforme na mona ndeni akolela yaya donc ba kokunda na Louette Express na nga oye ko memanga ti to kokende ko tika yaya na adresse ne asuka en tout cas ba diaspora côté on a beau tenir biso rigueur te pardon moi mesure de grâce pour biso bande ko na bino en soi so bo kangi biso bo mabiso voilà maman to ko na suka po monter poti question mo ronde ko nga mira uti ko tune simbi ngai penza likambo oyo ya maladie ya ndimosi ndenga belaki bozo ba évolution te bozo ke ko talete auto be na biso ane bandela na pesa ko parole obi nzoto ningana ki o mwa mukie mais ko yo ki bien lelo yo pe ko komela pe yo oyo komeli ya ndimosi ke lelo ta musuta beli baptiste ba pesi mu kongo e ko sala yo ndenge ni bon na ina lo balikambo ya ndimosi azaki na HJ surtout to monaki bande kopé ba défilaki o pe ba osa ba démarche ce n'est pas que yemo ko ndinga zo belanda zo tambola osa ba démarche non ezaka ka ba soit ba na NTPT ba o baza na moi ba poste wana bazo tambola ko beta moi ba porte bisika songolo pakala de façon que moi eloko emona na pombe ko na biso azwa soin mama eza pasi artiste et comédien a ko soutenir muninga na artiste te mbongo ezate to na mbongo te ke omona muninga no artiste et comédien za na problème yo ki obadi ko okokate donc gouvernement et abiso maboko to lela kango nuit et jour même ba nigérien o lelo to robenga bango ba boss to beni gouvernement ezwa bango en charge même ba ivoirien baganaye na kenda kutu na Angola ana omona théâtre malonga o bangolé basalaka na mona kate mozo mona gouvernement bino bazo soutenir bango omoni ozo mona yo moko vraiment ozo mona oui en tout cas basana besoin ya batu na bango ba tombwama ba propulser ozo yoka balongola complexe na batu misusu mais sikoyo biso ezalaka toujours le contraire mbongo ezangi na ngote osoki mbongo ezalaki te bambongo tozoka o intel azwaki 1 million de dollars muso azwaki 200 millions muso azwaki 285 millions et donc bambongo RDC zaka ya ba poche ya bato mais pona ko soutenir population ezala te kombo amateur pour le bien wana cette maladie c'est bien comment on a bien bâti comédien na kata RDC ezaka bien bâti comédien mona na fin de l'année on appelle ça ba loso ba soso mais on a bien ça la kate le kona de kitaka moi bino ba tout so ka zuite a on mute ma passe mais quand la lisu maman Denise Aïda qui bino a petit bino ba assurer santé primordial oui maman Olive Aïda qui va être comédien makasi il faut que là dimos à toi traitement na HH maman cha HH donc yo po belaki yo pe ozaka tona na HH ozaka tona HH comment nga naza na carte nazwaka carte wana ya HJ président nakendaka na HJ kwa nakenda HJ une fois nalingaka nasala contrôle général pour Hermon Moutou et nabite nakenda sala contrôle général nakenda kuna po bayambanga 3e jour donc ozokende ozozonga donc so ok neti nga nazola muka matinal ok neti 8h bayo yambole msu 16h de 8h à 16h ozongi olembi bayambi yo pete ozwi pe bon bato pe baza ebele kuna ozongi lobi nango oye bayambanga 3e jour et puis 3e jour lokuta mabe na betaka libako pe na silika kana infirmière moko na silika makasi c'est bato ba négligence c'est en hôpital na ba donc médical la kuna bato ko na silika ka na lobi oui et puis ndena oya awa nazoka pe lokwa attention na nga eza ya kokita nazoka ba faiblesse moko mais depuis na oya bo pesanga ni tonga
ni comprimé, ni traitement, ni contrôle, mais au juste, c'est quoi? Nasili kaka, infirmière wana azaï trop gentil, mon nana, moi si, à lundi sangate, maman zonga kaka, maman topi yaka lundi. Bon, nga, j'ai vite compris que on dirait négligence ces ans à bateau bon. Mais bateau boya na bambon au cash, bazo traité bango bien. C'est ça. Bah moi négligence c'est ça. Parce que pour ça qui on a mais tant bazo sala bongo. Tant bazo sala bongo. Tant bazo sala bongo retour réseau zongue la première dame. Quand même faut bazala on est à l'oko respecter été sabotage c'est ça sabotage pour bozo sali sabatu peut traitement o fait fin du mois bokendaka na ba bon bokendaka na ba bon na bino nyonso na ONG na ye ba pesaka bino mbongo. Donc pour ça les rabatteurs ont fait l'été. D'abord ils ont monsieur Zaratan au moni mutazo ya neti na bon oyo. Botaina no bon oyo eye neti nani mutatindi mutuango. Aza numéro 1 à moi c'est na kati ya mboka. Il faut respecter, faut respecter. Voilà. Et là on a olobaka ka na maman première dame ce qui a sali ba bon ya bon faut suivre ezalaka. Voilà. Faut suivre ezala. Suivre à la fondation suivre à la baye baka batu na bango oyo batindi bango par-ci par-là est-ce que bazo zala soigner malamu. Voilà directement dopindé et pas ya chargé est-ce que bazo zo soin malamu neti ya Jackie balongola ki mine vie à Jackie ba ko longole jamais mine misatu mbala moko voilà ba ko longole te to koma ba age mususu bo opération ça sous permis te bo opesa ba calmant mutazo zo ba kisi mais bolongoli mutu mine misatu oui bolongola ki c'est bon est-ce que bo salela ki en suivi so bo salela ki suivi tant mutu douleur et que tétanos c'est kota qui akangami iribayena mutu na urgence normalement de toyebi ba hôpital et yambaka ya urgence ba yambakango no ki po ba perdre mutu te Jackie okama ba ya depuis 9h ba yambaye 16h mutu déjà akomaki na ye na suka ya Jacques za mukola za plus de 60 déjà eloko na bolongola ki misato wana ezai déjà problème ezai déjà problème c'est ça ta ba pays développé toujours sur la na ba fan ata ba pays développé jamais ba lobi ata na poto balongola mutu mini misatu mbala moko non eza nerf mais ba mine kangama na nerf vi âge na ye pe ba ko longola yango te ya za de plus de 60 il fallait pas eza imprudence moko boye et salami kitoko te siko ndenge ba yakine depuis 9 ans na boya mbaye na po bon négliger ya Jackie na no un bon négliger pe moto apesa e bon wana oyo aloba ki aya ko zo soin kuna ce n'est pas bien chaque fin du mois bozo kambongo formation na sanango o soit traitement ne monde ozarana o soit traitement te ba mbongo oui exactement o soit traitement te ba futa mbongo et bosko négligence en par rapport à quoi c'est qu'on est tinga quand den azala na négligence den a uti ko bela awa na kende kuna te Dieu m'attend parler na sala examen na quelque part na bimisi mbongo na nga na traitement na pendant 10 jours ya batonga na sisi na koti na comprimé esili na vandi na kende so kuna te d'accord na lingi yango te. OK, merci beaucoup maman na ndengo expliquer biso lelo yo tango bondo okuta na basene kombo ni bondo benga ba kombo na ba parce que mutamtaza na ba komba ba ambiance deti kombo na yo par exemple deti mama top on a kombo ba benga yo pour les tes intimes o baza so ba benga bike o eza kombo na ngata musu place to kuta na ka bondo benga mama chako neti kombo ni mama chako on a zabina zo benga ya Jackie kaya mo Jackie la to nini te ya Jackie ka na benga kaya Jackie nga kombo na nga eza tete wato kombo nga baboteli nga papa na biso wato pe ya sona ba collègue na nga kuté koma na ba producteur on a presque atana poto ba fan ba koma ka wato donc kombo etikala donc na komba tope komo limba ba komo benga ka wato koma na nga kutinzime ya ko eza ka kombo na nga ma top tout que pose nge pai ma top ya lobi na lelo to le sentiment différence noko ko ma top ana le boso la ki to senti plein de moto mais à Jésus kende il est là on est ça une agité
nalobi agité tozokola tokasi yevi ya badéception ozwi na mosala oyo parce que à un moment donné comme les avez cité na mwa babétise makambo ya kolata na ngai te na se réservé te age problème ezaka age tokoli tomoni mpe bato ebele baimite biso bon tomoni ke wi toyaki mpe na mwa style moko baimite totiki bango ti tokomi mikolo mama nanga ba age 52 ans yayati na katia balabaka s'il plaît ne faites pas ça chez vous yo sikoyo ça bana o baesika baleki na bila bana bino ça va on dit par rapport à comportement dans le monde ko sala te maintenant ko polo ko fana ka mabe message par rapport à la baleki na bana omoni biso le tobanda mona ya nkunki na ozer oyo ezali so ozobeta yango pam olemi so otie fourchette mira yo osala yango te po epela po epela donc tobanda biso tobata noir et blanc epeli donc biso tobata noir et blanc tolinga conseil voilà so mokolo opesa toli omoni ke wi mokolo ntango apesi nga toli seki amoni likambo na osala ya mabe mais c'est différent na bana biso ya lelo balingana bango conseil te en tout cas bana biso ya lelo bakoyeba biso tala vi na yo kipe vi nga kuti tu mwana nanga mpe lokwa asala théâtre batindaka nga balobi tala mwana no dada sikoyo na oloba nini mais eza na mwa mibale misato soko otei mpe omoni ke bayoki mama mpasi nini oyoka ntango nkombo na oyo ezalaki diffamé na babétise moko toleka na baréseau sociaux awa omona na batitre mama top songi mama top asali boye mpasi nini oyoka na likambo wana nalingaka mpenza nazolinga kolobela yango te naolinga kolobela yango te lokola te naolinga kolobela yango te mpo loko esi elekaka eza lokola tozozongelaka eloko mo tozongelaka naolinga yango te esi eleka mokili esalama naza vedette naza star ezalaka mpe moma moko bafingi yo mpo na monde na biso nde toza na théâtre moto atombola mosapi na bafinga ye te aza te ata ye jaki oyo alali lelo bafinga ye donc tokuta yango bongo eya normal na vie bafinga yo baseka yo batiola yo mpo bao baofinga mpe baotiolo bango mpe bafingaka bango bango mpe baza na bato batiolaka bango eza mpe na bao bafingaka yo osala malamu mabe ofinga oko ezodépendre na compréhension ya motu donc na banaliser makambo. Merci beaucoup maman, réponse aux vraiment trissage. Merci. Maman top. Kubandubani musalo kuta na ba kuebele. Makasi. Kuta makamala mobele. Ebele. Il fallait non répondre aux questions moko lobaki lobio. Biso ba artiste comédien ba pesa biso biloko fin de l'année za Sony. Sony par rapport à quoi? Mais parce que kitoko comédien carabino oh nalobi te koloba bongo te tika biso tolia bapesaka biso bapesaka te nalobi bacomédien oyo bamusicien balia combien biso ozaolia yango pour récupérer baretard ba musicien ti batongi bandaka no balia combien o biso tozomona ngo te totala ba tozai valoriser te oh tika maman livre yo valoriser biso tolo ba mama merci mama waro accent tika mama pesa ka biso a valoriser biso oh ba musicien balia osakana te ba pema peti ba pema pe batu musu balia répond olobini olobini mama top okuta makambo ebele ya mabe nakutana makambo ebele ngai mama top nasalaka eloko oyo ifale mpa nasala yango na ngetango naregetaka na vi nanga naa na ngai eloko naregetaka te nyonso oyo nalingaka nasala nyonso toute vie est vie toute vie est vie donc makambo aloba aza na raison ya bele donc na makambo oyo kana penaki mama top azalaki tunaza otikotie beta papa
Nzambe écoute azolo papa ata kuto lobi jeune garçon te lobata bébé à 2 mois o matin na jeune garçon pour te lobata bébé à 2 mois oh mais vie na nga yango yo ata 16 ans ata 14 ans l'amour n'a pas d'âge vie na nga maman oh c'est ma vie oui non c'est ma vie mutu na choix na ye nalobi mutu nyonso na vie nde toza boye mutu nyonso aza na choix na ye mutu akanganga na garçon ya 15 aza te mutu amonanga na garçon ya 19 ans aza te eza kaka balobaka po vie na biso pepe kale mpe asona maloba koyebana eza ngambu lokola balobaka baconfirma nasani naboya yango Macron ye wana te na Brigitte balongole na bokonzi te po bango balinga yango te balongola Macron na bokonzi te balongole na bokonzi balongola Macron na bokonzi fo bokata poko tolinga okenda mpe na oloba te toke po parce que nazalaki émission makamuna yambaki mobala eza sentiment ya mutu na se wana ke alingi Brigitte nango problème te azala Macron ou pas azala kokomisa yaya bisika esengeli oyo yaya azalaki nango besoin mobali na ye tika mama omete po ye alobi po babi babengi ye Macron bazofinga Macron e likambo te aza Macron oui azalaki Macron problème ya te mais yaya alingai Macron wana po asala ye oyo ye azali nango besoin yaya azose retrouver yango avandaki na Macron na ye voilà ba Macron ba bien moko bien sûr papa papa tika biso tovanda ba Macron de bana temps na ndimi angasi na obanga nani yango na lobi mama biaza mokili ese eloba mosusu kutu aloba amonanga nazokima na bimi na flat hotel naokima liputa na tolo o yo monanga na bimi na flat naokima liputa na tolo ozwinga image te mponi lokuta makasi estce nakima me bamakongo biso moto ozwa bango en charge nani ata nakima obe yenda okima tolongwe na matanga olongwe na bakestion matanga olingi na bombarde chaîne oyebi nga nalobaka pardon toa na matanga toza na matanga mira kotumbola ngai te mira tikotumbola ngai naya kobombarde ya bakoloba mabe naboyi tika ngai toa na matanga ya jaki na échange elongo ya koprésente bacondoléance ekoma mosusu lukanga après matanga tunanga oyo affaire Macron tokoya après matanga merci beaucoup na bato babenga bato ba Macron bango moko ba spécialiste balinga relaxa balinga musapi yo moko kendaka moyebi ka relaxa musapa mukuse pe ezotala bango te batika ye avande na yaya zo se retrouver kala zo sola na yaya makambo na ye azai malam ya lobi asalaki asalaki émission ba finga na ba commentaire eza sens te mpona nini namona mpe nulle part de apocalypse ya jeunesse bisika baloba mobali face ya mokolo ya mwasi tomona te ka bakongole mutu bana banani na bango wana vie privée ya mutu akotaka te mutu na mutu nde tovivre boye ana vie privée na ye asala vie na ye asala choix na ye ezodépendre na bachoix na bacouleur edépendaka na mutu ozo comprendre avandaki na ye temps ebele soki azalaki ya jaki ase retrouve te alinga avanda na ye te amonaki ase retrouve le mosusu amonani ke pa bavie badéception eleki voilà qui trop bango pas Macron aza na l'aise ok matop merci beaucoup na quand même nando répondre ba question na biso maman le dernier mot le dernier message pour l'émission de te wana totuna na émission atwana émission ya mawa twana émission ya mawa po de babombe elingi ebanda déjà mais nazwi calme po eloko mona na bambawa mokili les artistes tolela ya Jackie na kimia oyo azalaki yaya ya génération nyonso azalaki mpe mama ya génération nyonso
tolela ye vraiment bande qu'on a biso ba diaspora ba sali biso remarque botika ko filmer toza ba comédien toza ba caméraman té totika ba chroniqueur ba journaliste ba sa musala na bango tokota na musala ya baninga té to laksa vraiment que toza na mawaya ya na biso mama na biso tolela ye bon siko biso bato to kufeli so to ana ba sengo ya ko zwa ka ba image bo bato ba olanda biso ba osani attitude nini bango ba biso ne photos à la ba exemplaire totika ngo vraiment to ka ba diaspora encore une fois bolimbisa biso. Merci beaucoup maman et plaisir ezaki ya biso ya koyamba yo lelo na kati ya plateau lelo ngande konanga mira en tout cas bato ba Rolanda biso boko comprendre makamni maman alobi makambo za vraiment profond afongoli penda motema na mo masoko la biso esengela misa soki to juste occasion to kozongela maman après kokunda maman Chako to ça l'émission ya to ça l'émission na maman ba pe ba comprendre raté bo misana ko finga en tout cas bo finga to misana na bino voilà merci beaucoup bato so balandi biso merci à Jetou Meda, merci à maman chérie Monique Botele, merci à Papi Mikombe, chef d'état-major de Namir, merci à maman Méline Tembatus, Pepele Yambetolo, champion Wadol, Ornella Mobilandi, la papa Kebele, vraiment bon dans la biso et bon continuer pour ça, confiance aux anneaux de cité. Alors Mira.